nzambe na biso tala ngai donc nakuta bino na biso mbote esika bozwami teke nzambe aleka na kopambola bino yango bozali kosala mpona chaîne na ngai kende toujours elaventure ete nzambe aleka na kopambola bino oyo tokoyeba na kopartage ndenge nini na bakatu motivation na bakatu komotive bamama oyo baza na big famille lokola ngai donc ezozaka toujours motive ndenge tokoyeba na koprendre so ya mabota na biso ndenge tokoyeba na koprendre so ya bana na biso ya mbala na biso ya yo moko mpe donc on a toujours encore kaka na motivation pour se compléter toujours les uns les autres et comme nous au tel au jour et comme nous au tel au jour nous va profiter nous va bakafeki azaliki donc nous devons partager na koyeba na kolamba na koyeba na kolamba mwati la pea ya sauce na kolamba na kosala pe mwa chicken na mwa loso ya na vegetable na kotin pe nini na kosala pe mwa na kosimba pe na living room na ngai kotin mwa bachair tala ni tofandaka na bana bakwesa biloko na kosala pe mwa ménage na living room na ngai après journée osala nini eolekana koza toujours motive mama totala na mbetu na baka toujours mama lamuka banda ya kosimba mama azalaka motambi ya bataxe ebele asimaka partout donc tozali so bamama sokotelemi ndako etelemi na nzala losambo ndakokona libotana na nzala losambo kotika bana na yo kotika mobali na yo na nzela losambo liboli libala na yo notika mona maboko na nzambe ete nzambe atambusa libala na yo akamba libala na yo po ete toyete satan azaka toujours malin alingaka te ntango basangani yaka toujours wana kaka mpona koya kodétruire alingaka te ke so bamoniki bato baza ini ayaka toujours bazizani na ye mpona kosani mpona kopanza mais mama soza mama ya mabondeli soki oza mama ya mabondeli otelemi oke libota na yo mpe osanini faye na yo mpe famille na yo osanini ekozala toujours de l'avant donc yango wana nalingi sikoyo banda fiche na nga nasalaka déjà lobi mpo nasalaka ngo lobi nalongola déjà bekai natiaki mpe mwa saisonning yanga nakolasa noka biloko nini nasaisonaki nango mpo elekana ko 16 ngai tani donc tokuta na tutale tozala toujours branché tilapia nanga mpe yango nasalaki lobi na efisa ya bino nasaisonaki yango déjà natiaki yango na kati ya fridge donc na bavegetable nanga mpe yango oyo nakoyeba na kotia na kati na kotia mwa ndambo ya poiron na kotia na red pepper na kotia na céleri na kotia pe na bitungulu na sauce na tomate pilé na kotia mwa mungwa mwa na kotia mpe na jumbo chicken stock na kotia mpe na nutmeg muscade na curry powder black pepper na fe yango naosala yango sauce ya nini ya tilapia na ngai soso na ngai mpe yango nazodekongele yango na kosukola yango apres na koyeba na kosaisonne yango sikoyo naleka na kotia mafuta na ngai na moto natia mafuta na moto apres sikoyo nde nabana kokalinga fish na ngai sikoyo nasisi mbisi nazokalinga fish na ngai nazokata mpe matungulu na kotia na sauce na ngai litungulu moko na kotia mpe na mwa ndambo na red pepper na kotia mpe na poiron yango na kosala sauce na ngai mpona bana kotia na kati ya tilapia na ngai donc tokotina biloko ndenge ezali kokende pe namoni etalingami nango deja sikoyo nalongola yango ale nakalinga sikoyo bavegetable na ngai
sikoyo mbisi na ngai ekalingami deja, naoza sikoyo mafuta na otia na kati ya nzungu mpona kokalinga ba vegetable na ngai. Donc tokotenga na video ndenge ezali kokende. Please. Na kati ya tomate ya sauce na na ocha ndambo ya tomate pile, na ocha ndambo ya ginger and garlic paste, na ocha ndambo ya curry powder, na ocha ndambo ya muscade, na ocha pena ndambo ya chicken stock, na ocha pena ndambo ya black pepper, na ocha pena ndambo ya black pepper. Après na otika ba tomate na ngebela, ba sauce na ngebela, nde na mwa mungu mukepe. Après soki sauce na ngebeli, nde siko na koyeba na kotia tilapia nga na kati, na otia tilapia nga na sauce na nga pe yango ebeli nango. Siko na nda siko tilapia nga na kosa na kati. Après na otia mama ya muke toka pata mwa pendant 10 à 15 minutes ka sauce sebeli nango déjà. Après na kokitisa ngo, sima nango na oyeba na kokalinga makemba na ngai. Tilapia na nga pe yango wana ebeli nango deja nakanga moto. Makemba na nga pe yango ebeli. Sikoyo na nasala nini, nalingi sikoyo na sukola chicken na ngai na saison nango, naofandisa yango ata pendant 1 heure ou bien 1h30. Après naoyeba na kokota yango na four. Soki nasilisi nde sikoyo nakoyeba mpe na kolamba nalandela bango mpe loso na bango ya nalamba mpe loso ya batèche de veau. Après wana nde nakoyeba na kokline livingune na ngai kobongisa kati na defa nanga na bana na livingune ndenge bapanzaka. Donc tozala toujours branché. Soso na nga mpe yango oyo nasi na sukola yango deja, na sukola mpe natie bandelo sikola na sikola na saisonning yango. Tilapia na nga deja esebeli na makemba na kalinga ebeli deja sikoyo na saisonning sikoyo. Soso na ngai nasi nasala deja ya kosaisonning chicken deja nikiso oyebini basaisonaka chicken te. Visionnage nini video nango nasala okomona okoyeba ndenge basaisonaka chicken. Donc chicken na ngai yango basaisonning nanga mpe yango wana nakotia moutarde na moutarde awa, nakotia ginger and garlic paste, nakotia ndambo ya femme, ndambo ya curry powder, ndambo ya jack seasoning, nakotia mungwa, nakotia chicken stock, nakotia ndambo ya cumin oil, na ndambo ya paprika, na ndambo ya nutmeg muscade, na ndambo ya black pepper. Sikoyo na sikoyo kosaisonner na sikoyo asuma boko mpona na kosaisonner chicken na ngai. Donc jeune fille
kolamba eza base. Make sure kozolambela bana na yo bana baza healthy soki baza mama soki mpe nano kosangaje te yango oyo na koyekola ndeni balambaka na kotya lutu moko ya siko na siko sese nongo chiki na ngai na uchika ngona panda ine 30 apres na kosa na kati ya four na ngai na ingi siko na lambela ba vegetable rice na bango naza na besoin ya nini naza na besoin ya chicken seasoning na ucha mandambi ya cumin na ucha mungwa na ucha mafuta na ucha ginger and garlic paste na koyeba pe na kocha susu na curry powder na kocha pe na black pepper siko na ucha mafuta na nzungu mpona bana kokalinga matungulu na ngai apres na koyeba na kocha ba vegetable na ngai soki na kalinga mwa mokende na koyeba na kocha wasi na ngai tolandaka ndeni ni video ezali kokende.
sikoyo natie loso na ngai na sikoyo natia mai je ntango otia loso na mai na loso boye kotia mai ebele te tiaka mai ndambu mpo ete loso na yo ebela moko mposo otie loso mai ebele loso na yo ekoyeba na kobima potopoto donc tokontiaka ndenge video ezali kokende. Chiki nanga pe yango nakosa na oven na essayer mungo c'est bon déjà donc loso na ngai na chiki nanga pe yango wana ebeli nango sikoyo loka na sisi boye naoke sikoyo kosala living room na ngai après nakoma na ngai na suka donc tozala toujours branché sikoyo ngai na living room na ngai na indi bana sikoyo konika bakiti na ngai bakiti nango batisini tofandaka bana biso basupasupama babiloko toa mpe na shwa te donc naina nikanika yango nalonga mwa batashe wana natia mpe na mwa yuva na bakona wana na bamwa bakatikati wana tondeka bafandaka omona babwakabwaka babiloko nalongola donc napangusapangusa bakiti mwa batashe ezali natia nanga mpe mwa yuva mpo salite ya kopangusa pa flore eza nango te flore eza nango clean naolongola kopangusapangusa kaka bakiti nde namonaki ezwaki mwa batashe nde tofandaka na bana wana donc yango nazosala tozala toujours branché. sikoyo nazonika bakiti na ngai wana nazuka mwa mai ya eau tiède na mwa vinaigre natie wana mpo kaka nanikanika yango wana mpo mwa batashe wana esa nini eyeba na kolongwa donc yango wana yanga nayebisa bino kaka natie mwa mai ya tiède na mwa vinaigre na mwa ndabu ya savon tosuka basani nazonikanikana mpo mwa batashe wana eyeba na kolongwa tokontinue kaka na video na biso.
nga nazopangusa kaka nazocontinue kaka mais botala makambo azosala nga nazopangusa donc mwana mpe azwa kaka azomatamatane na bakiti azokojampi na ye donc bakiti topangusi aza suku ya komatamatela yango lisusu donc sho mpe eza te soki mwana babisi kaka mama yo osa nini obongisi na yo kaka to koteka ndenge video kaka ndenge ezali kaka kokende. Donc ici nango journée nanga ici nango toujours nakati kaka motivation biso ba mama ba big family tozala nakati toujours ya motivation wa mato te bakia bandako na biso ba jeune fille te na bana yo moko na mbaya na ndako na yo surtout kozala mwasi ya mabondeli mwasi ya mabondeli soza mwasi mabondeli ngenda kuna toujours kozala strong so mamoza mwasi ya mabondeli te omona ke jaba za matutu tu wana akota na bana akota mobali pour kaka sami ako kuambie bina yo donc soki bosete na video na ngai ya motivation ménage motivation vous avez maintenant pour liker vous avez maintenant pour partager ça la radio de tout comme tu as dans le temps aussi le partage et puis pour soumettre pour doit être un plus pour liker ma vidéo c'est important ce que c'est la vidéo ça by force mais c'est que liker ça va appuyer ba na upambo la donc ceux qui ont s'abonner pour la caméra ne pas s'abonner mais ceux qui s'abonner cliquer cloche notification pour avoir vidéo na ngai olanda ngai donc il y a pas un plus surtout dans votre abonnement na yo na moi de chercher la vidéo la vidéo tous la vous avez tout partager donc si vous êtes la femme de la vidéo de la prochaine émission la bye bye.